Bonsoir, bonjour. Na ye koyebisa ba Congolais surtout mingi na ba information o tozo zwa ba mayelo tozo komisa musika pona koyebisa bino ke non mutu nyonso o azo utilize phone ya Samsung o eza na batterie ya boeto ba batterie ya mwa mikuse nengi na yebisa bino ke non il faut bozala mayele na nyonso o bozo loba na ba telephone na bino. Parce que Mundele a tout ça, bah j'ai monsieur sur ma carte, wana, oh bino boyebite. Mais comme on a na yego découvrir yango, na yebi yango, yana ngina sinale bino ke boke, bana nyonso boloba na ba phone na bino, surtout bato tout ça la ba Samsung. Sur les na batterie à boy, tout ba batterie à moi mi kousse, il faut okeba. Wana on senga na bino, mutuni sur na Samsung, atala, et logo oh na tout ça là, pona ko longola. Plus oyo batia na kati oyo rekordaka makambo nyonso oyo bolobaka ne mabe ne malamu donc na lobaka no tozala au courant ya oyeba yango yango na yena yebisa bino ke no bolongola yango na ba phone na bino batterie e obeba nango te batterie e osala nango normal donc yango na ngi bolandanga vraiment attentivement po boyeba ndenge nini ya kolongola plus oyo e rekordaka makambo na batterie. Merci beaucoup. Na sur sur botal na batterie na bino na ba coin bo mon na côté ba cha ba kanga yango eta moi passe pena po mon na yango mingi mais il faut ko cha pena misu bo mon eta lokola sachet o fongoli yango tango fongoli yango o ko mona ko fongola na makaste o katate fongola yango normal. Fongoli yango normal tina suka nango soko fongoli après obalusi lisusu na niveau mususu oyo okomona kati na yo eloko moko ya mwindu ekobimela yo wana donc nasi okati yango pena tina suka après okozwa eloko oyo olongoli yango yango nde mteza ezo rekorde babiloko nyonso tout olobaka na ba telefone na biso yango ozoka momona osolola likambo moko bozo comprendre ndeni bato bayebi yango donc olongoli eloko oyo kolongola yango makasi makasi te po bebisa batterie na yo te olongoli yango mpena malembe malembe mpenza malembe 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 soki olongoli yango okomona na pembeni nango oyo eza na singa oyo yango nde ezalaki connecte awa po maloba nyonso tolobaka ekotaka na kati bango bayebi ndenge nini babendaka maloba wana don soki olongoli eloko oyo na batterie na yo ozongisi batterie na yo normal ekebebisa nango batterie na yo te ozongisi batterie na yo normal ndenge kaka batterie ezalaka ozongisi yango normal okangi na yo batterie na yo ezongi nango kitoko ndenge ezalaki na yango soki ozwi telefone na yo ozongisi batterie ekebebisa batterie te ozongisi batterie na yo soki ofongoli omona phone efongwami nango donc phone ezongi nango normal yango nalingaki nayebisa bino ndenge nini ya kolongola eloko oyo ezobomba bamessage nyonso tu bosololaka. Merci beaucoup, Botika la malamu. Bye bye, na bande bon soba Congolais partout bozwami na monde bolanda exemple oyo na saleli binoto experience obomoni. Merci beaucoup. Bye.